Eza que elamusa bato na bapalin oyo bakolanda biso. Maseke na bango ebukani oyo balokelaka bato na butu mapapu na ye ekatani oyo apumbwelaka na butu le padre buka ye maseke kata ye mapapu kian alali ye basi balali yo basi babeli ye Omoni ndenge ya beli lukite. Et puis nakoya lisusu na système ya musique. Ale tieke bwene chacha. Ya ya cheche ya ye. Lukina mwane lutalange dia masika ndombe ndombe. Donc na mwa mingi. Olinga lisusu olamusa ba affaire. Kotala mpenza des orchestres wana, otali ba animateur oyo mpenza baobwaka epa Fally, et surtout soki otali nzembo na bango ya 207, otali animation oyo baninga bakomemela couleur ya animation mpe on dirait mpe déjà changé. Est-ce que vraiment okoka mpenza kokota mpe na kati ya nzungu wana par rapport ya kozwa lokolo moko na baninga? Non, naza plus que bango. Olobi? Naza plus que bango. Banani? Plus que baanimateur ya Fally to ya? Oui, plus que bango. Petit frère na nga napesi ye mbote, animateur azalaki wana ya makasi, Boussole. Donc c'est mon petit, tozalaki ne bosima chaque fois ye ayebi tokenda ne bateste ba quartier latin. Donc aza masa na nga, petit na nga na ndenge ya système. Mais c'est un bon animateur. Atika vide ti lelo. Mais moi moke na banda koyoka Babi Magema, mais Magema zonga pe na esprit wana ozalaka nango pa Feda Kumuda. Lata couleur wana ozalaki. Asali mama na plein. Fabregas aki abeti Casino de Paris. Asala mpiaka sikoyo ba comparer ye na Fabregas. Abunda Fabregas par rapport. Wana eza problème te. Tomona pe ba kulutu ebele bakenda pe basala ba mpiaka. Vie na biso de la forêt beta concert moko na Londres, mo intimidation bato bayaki pena te po intimidation ezalaki déjà ya ba combattants. Sikoyo koloba ke de la forêt aza mokie, non? Fabregas asali mouvement bandi kobeta ye mado, ye aza na maison mère. Tu vois? Vous comprenez? Abinisa mboko oyo asala ba nzembo ebele, ye aza na maison mère. Abeta concert na la Samba Play. Héritier toujours na maison mère. Lelo Fabregas aza na ba titre musical oyo aza na ba archive. Aza na ba trophée ya musique, aza na disque d'or na ye oyo ye na nazwi te. Faut aleka parcours tout. Et puis musicien bandi komema musicien na poto liboso c'est Fabregas. Fabregas aza suivez le guide na bango tout moto akoboya aza te. Na génération bango bazali lelo. C'est Fabregas. Ya ba billets ndenge eza kosalama po bato ebele babandaki koloba Ferre atia date ya U Arena, atie date mais on dirait ekomi komema lisusu bulu yeki. Kasi palpite oyo bazozwa balukaki guerre, bolukaki date, calendrier ebimi. O papa, papa Hervé aza na bandule ebele oyo azobeta na mboka oyo pe na mokili mobimba. New Arena déjà c'est bon. Force ya mutu elakisaka bongo un bon leader. Donc Ferre aza plus que Michael Jackson. Ah, ouais. Emonani, le padre aza plus que Michael Jackson. Ah bon? Ouais. Biloko oyo azobeta ata Michael Jackson alamuki ya kolela pe asala yango te ba double oyo. Po papa, papa double c'est Ferre Gola. Bomona ndenge abandaki ba double ti azokende. Ke ba U Arena ebetama pe double. Tobeta. Ezala mbamo 80 000. Tozobeta yango double ya To surprise moko papa Hervé osala ya double. Salle de France. Tobeta yango double. Biso nyonso tosabone na soni moko Mabia Star TV etalama mona te bato bandima Christophe Songo andima Tati Lenda andima Angel Loué andima Mabia Star TV Chaîne qui donne la chaîne plus suivie. Mabia Star TV Chaîne qui donne la chaîne plus suivie. Le grand collaborateur Christophe Songo na kati ya Mabia Star TV. Leve Kiko Kikonda Mbuta, papa social. Tadi Ilenda, Angèle Loué, la mignonne. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV. Etalema mbunda te, bato bandima. Mabia Star TV, Zamba ba media. Olingaka bagag bamis bapib na bateatre s'abonner. Abonnez-vous massivement Mabi à Star TV. Ya biso ya sika yango eye. Bomona ba star tout bolingaka. Nga mono na za. Ba fan na ngai, ba bolinga nga, ba bolinga ya bouille. En tout cas, bo s'abonner. Bo s'abonner massivement na Mabi à Star TV. Yango wana ya bino. Balobi bongo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akosabone te akorate. Mpo na nini akorate? Okorate mpo okotala bateatre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bosabone massivement na Mabiya Star TV. Soki obosani okanisi ka biya ngai nalingi ya boni ekomi kopesa nga pasi ya liwa. Voilà, bienvenue comme ça dans votre chaîne Mabia Star Télévision avec votre émission Bako Angola qui est aujourd'hui présentée avec Dani Timanga, toujours au four et au moulin avec sa maman Mabia Star Koleloko. Depuis Londres, wana, je dis merci na ba abonné nyonso oyo bosesaka te ko s'abonner na Mabia Star et puis bo partageaka ba vidéo na biso, bo commentaka. Aimez-nous, ça nous fera énormément du bien. Je dis de big salutations na ba abonné fidèle ya Mabia Star Télévision. Aujourd'hui, on doit parler un peu des actualités trop sur la musique avec l'un des animateurs au Pazala et pas ya Ferre Gola, Papa Hervé. Tobeta masolo nyonso oyo ezali koleka tout autour na monde musical à qui je dis déjà bonjour. Bonjour. Jack Set et pas ya Ferre Gola malgré asala moi chemin na ye, mais a toujours na se ya makolo ya Papa Hervé à qui je dis déjà bonjour star. Bonjour grand prêtre. Bonne santé. Pepele na yebisa yo Dani Chima. Voilà, bandeko bakolanda yo pour la première fois oleki déjà na chaîne na biso. Bakolinga nanu bayoka yo pe bayeba kombo. Ouais. Biso toza tekola Nzambe fumu tseke. Nayebi ke Congo pe mokili eyebi. Descendant ya Juna Mombafu bileko bingo wana. Ah bon? Na ndenga système. Donc et puis mwana le padre quoi. Po wana vieux descend ya makila donc toza toujours malgré ba lignée tozokende nango mais c'est bon. C'est bon ndenge olobi kaka esala ndenge nini po okota na Jet Set ebandaka na ndenge nini première test na yo po Papa Hervé vraiment Ferre Gola a recruté yo au sein ya Jet Set obwaka osalaka test mokolo nini pe osala yango na cri nini? Bon biso tobandaki nde mouvement. Ah bon? Biso pena tobanda ntango Jet Set ebandi. Okay. Tobandi mouvement pena na vie banda ngoto toke balingwala. Ba vie na biso vovo ntango mbonga ludia bayebi ba États-Unis sarma bayebi système. Ba grand pote Berando presse des Amunda, El Chapo je te salue alors. Bayebi histoire ndenge bandaki biso tosalaka déjà ba makambo wana depuis mais malgré moi chance ezalaki pena te ya kobeta na disque po tozalaki na mwa ba lines. Namekaki ko voyager mwa moke quoi. Ntango na ye pe esengi kaka il faut na tracer ba lignes ba chemin quoi. Vous comprenez? Na ndenge mystique nayebisa yo. Voilà, na ndenge mystique ndenge olobi sikoyo bino muntu bobandaka Jet Set ozwaka chance ya ko animer te. Pourquoi ozwaka chance wana te? Parce que bino muntu bobandaka yango et puis ba cri nini oyo mpenza Papa Hervé ezalaki soko beti po bato baolinga mpenza po TV eza TV. Bato baolinga mpenza ba découvrir yo mpe na ndenge na oyo ya ntswaka parce que tokota mbala moko na makambo. Ouais, na profiter na pesa nanu masa na nga jus d'orange mbote na mikili wana. Voilà. Ba oyo tozalaki na bango donc ba vibration hein na pesi yo mbote. Ya Mathieu de Gaulle toujours système. Yango wana nde na olobela kwa bon. Na betaka ba cri na nga pe belé bima na disque te. Ah bon? Ouais, mais générique oyo ezobima 69. Eza surprise oyo na osepelisa mboka. Avant biloko na nga. Okay. Eta que mon vieux papa Hervé, Jésus de nuance, apesaki nga espace. Voilà. Parmi ba mi na nga na kati, nayebi ke ba Tupidi, hein, ba Kunzardo, ba créateur. Voilà. Bapesaki nga mwa espace, naza na cri moko na kati ya 69. Donc c'est que ezali mélange moko ya ndenge mabe eza liwa. Dega ya egi ya liwa, animation ezala te, bokocomprendre yango sikoyo. Kasi bato bayoka nao mwa bamakambo. Babiloko wana nakobwaka yango te. Voilà. Po eza bato bazwa kaka nao bacouleur moko nanu ya yo oyo eza ke elamusa bato na bapalin oyo bakolanda biso. Maseke na bango ebukani, oyo balokelaka bato na butu, mapapu na ye ekatani, oyo apumbwelaka na butu. Le padre buka ye maseke, kata ye mapapu kian alali ye, basi balali yo, basi babeli ye, omoni ndenge abeli luki te. Et puis nakoya lisusu na système ya misike aletieke bwene chacha ya ya cheche ya ye lukina mwane lutalange dia masika ndombe ndombe. Nakokende nango mwa mingi. Okende nango mwa mingi te, mais naoyoka yo mpenza batembre na yo leke ozokita naosanti ke kibili kintono mpe ezali. Non, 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 non. Bato nde bakonfondaka mingi descendance ya bileko. Ouais. Ya vie Juna kaka Bill Clinton te. Non, ye mpe aza na ekole ya Juna Mombafu, bileko bing wana. Comme biso toza badescendant ya Juna, ndenge ye mpe aza descendant ya Juna, yango moni toza na ekole moko. Mais nalobaka eloko moko: baniau nyonso balelaka ndenge moko. Olobi? Baniau nyonso balelaka ndenge moko, kasi couleur nde ezalaka différent. Ah, couleur ezalaka différent na Bill Clinton. Soki mpenza na minute oyo ata balobi ke bord moko boye, yo wana Bill Clinton wana. Akosentir. Olobi? Akosentir wana kala na maison mère, mais lelo biso toza, nayebisa yo, toza nono na basouffle oyo bango baza nango su te lelo. Mpona kobeta masasi akokoka te wana. Ba napesi ye mbote, Bill Clinton, monseigneur Diango wana ya kala. Oh, opesi ye mbote Bill Clinton wana ya kala. Eh, aza déjà bon animateur aplata. Donc c'est que s'il faut dire, Bill Clinton asila mpenza, akokoka kotelema te na animation na minute. Bon, lelo na animation Bill azotelema te, aza su na place. Mais c'est le yo quand même, c'est le yo quand même. C'est le aussi, malgré mais mandat ya leta esilaka. Olobi? Mandat ya leta esilaka. C'est que bango bamandat na bango. Époque wana déjà vide, lelo eza époque mosusu. Eza lokola biso batekola Nzambe, ba bamasa na nga batupidi mwana Congo. Bon, disons baza ebele. Ntango nazotala déjà, nazomona baanimateur, c'est bon, c'est bon. Nazomona bato lokola masa na nga babima game aussi. Bon, époque ya lelo nazomona ba Polo Beso ti jusqu'à maintenant asila te. Ah ouais, parce que bazopesa place na ye te. Aza le seul animateur oyo aputa un plus na animation. Toyebaka animation ya kimongo te, moto aya nango ye mikelekele mikelekele ngoya o aya na kimongo na animation. Faut bapesa place mpe respect, comme tomona vie na biso bileko asala baligne oyo biso toza. Oloba mpe Juna Mombafu, mais eloka Juna Mombafu ata moko nanu nayoki mpenza te okenda mpona ndenge système. Dimudile baleke, yoka siko couleur ya vie mbande singa mene udianga kolokuta mbandi singa mene e muntu dile baleke mbandi singa mene. Comprendre couleur ya vie ayaya rumbe tala makinu ma Davidi bina rumbe jetete kazayo kata makinu ma Davidi bina rumbe. Toza kolia, toza komela, toza kolia, toza komela maloso si obala nanu te nabala na natika maître pai na nani père son âme mangao ndenge wana. Oyoki baligne ya vie elakisa sikoyo ke biso te toza lokola mpe monseigneur ndenge ayaki. Mais alors pourquoi pas oluki na yo ata ndenge ozalaka petit affaire, oza na nsima Ferre Gola, par rapport mpe bapesi yo chance déjà na mwa bord oyo ezolinga emema o oluka ata kosoigne ata na papa Hervé, ozongela na orchestre na wana palin wana. Mon vieux descend d'abord ya mabe eza te. Papa Hervé aza mutu moko aza na vision ebele. Ntango nayebisi ye: "Vieux, bon, nga naosala déjà ligne moko." Abi: "Non, pas mal." Kende naza na sima nazo soutenir po disque oyo nazo beta nazui naza na producteur aza ivoirien. Ah bon? Oui, nazwaki ye na sima je suis de nuance. Okay. Abengi nga bibi non petit na ngai tala mutu alela yo mabe. Et alors aza na besoin a soutenir yo. Toza nde tozo naviguer tobandelaki mwa biloko mosusu oyo nga nabetaki. Tellement que ye pe producteur aza ingénieur de son à partir ya Côte d'Ivoire. Voilà. Ayoki abi non awa tobandela yango et puis tobakisa biloko oyo na ye nango. Voilà. D'ici là kala mingi te ezozala dejà termine bato bakosepela. Bato bakosepela tozala kaka na, na ligne wana lelo tomoni euh, bandeko no musique mpenza animation so otali elamuki na ndenge moko ya faux so otali kota papa Hervé ka baninga na yo bandeko na yo otangi otali mpe pa Fally Ipupa attaque sans recul maintenant yo mpo olinga lisusu olamusa baaffaire kotala mpenza des orchestres wana otali baanimateur oyo mpenza baobwaka epa Fally et surtout soki otali nzembo na bango ya 207 otali animation oyo baninga bakomemela couleur ya animation mpe ondire mpe déjà change est ce que vraiment okoka mpenza kokota mpe na kati ya nzungu wana par rapport euh, ya kozwa lokolo moko na baninga? Non, naza plus que bango. Olobi? Naza plus que bango. Banani? Plus que baanimateur ya Fally to ya? Oui, plus que bango. Euh, petit frère na ngai napesi ye mbote animateur azalaki wana ya makasi boussole. Donc c'est mon petit, tozalaki ne bosima chaque fois ye ayebi tokenda ne bateste ya baquartier latin. Donc aza masa na nga petit na nga na ndenge ya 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 système. Mais c'était bon animateur. Atika vide ti lelo. Mais moi moke na banda koyoka Babi Magema, mais Magema zonga mpe na esprit wana ozalaka nango pa feda kumuda. Lata couleur wana ozalaki nango. Okomona makambo ekopesa. C'est ça. Po eza na orchestre oyo eza na ba ba animateur ya ba deux ba lourdeur oyo biso toza nango. Na ba orchestre mosusu oko planter voix ekobalana te. Mais sikoyo ndeti ba jet set eza na ba ligne wana. Po empire eza déjà Wenge eza déjà empire na makambo ya animation. Empire toyebaki yango bileko azalaki wana. Tomoni batutu kaluji na ba Wenge ba evi na biso ekokota bazalaki déjà na ba ligne ya ba ya vie na biso Juna Mombafu. Ouais. Comme ba Bill baye eh, descendance donc biso pe lelo toyeba na Congo pe bazali tozo niata niata kaka na ba système bon je sac tipoi pe nakoki ko rater ye te. Ouais, aplata eloko moko boye ah tipoi. Donc omonaka animateur ya mayele. Eso pena rando pena rando batie bino na ba podium moko boye o, euh, je crois qu'il y a amitié ezala te. Na nani? Na ba Jesaki na bato tout. Non, bitumba ezali ba ressentir. Po oyo tekola Nzambe fumu tseke pigeon blanc oyo etelemi na Cetine Paul. Olobi? Tekola Nzambe fumu tseke. Pigeon blanc. Pigeon blanc oyo etelemelaka Cetine Paul c'est moi. Naza mystique. Et puis ndenge baza wana bayebi. Nabetaki biloko mibale ezoleka déjà na ba télé. Naza na Sopa Boule na Sakuba. Eh, ba clip nango déjà ezoleka bato bazomona bayebi. Donc makambo ezo ya sikoyo 10 titres tout ezobima d'ici là. Po titre album eza bombarder. Titre album eza bombarder. C'est-à-dire que ntango nazoya na bombardement, il faut nazala prêt. Po nazofina tout le monde. Nayebisi yo na ndenge ya système ya mystique. Oza sire na moto ozotravaille na ye to nganga moko boye to? Non, nganga na ngai oui. Naa na nganga na ngai, nganga na ngai eza kaka papa Simon Kimbangu. Po biso bana mbanza ya Kiasolwa. Eh, donc nganga na ngai papa Simon Kimbangu, naza trop sire. Kaka ndenge nasololaki na nkolo système. Nayebisa yo. Système lelo oyo touti komona pe Héritier Watanabe auti obeta pena na Paris. Eh, ba Bexi mwana bato kutu babandaki koloba ke Bexi azala te, mais prestation ndeti ya bandeko na yo ba Bexi mwana nde babeti na, na concert Héritier, s'il faut dire esalaki yo nao nde? Ouais, nasepeli na concert ya Wata, c'est bon, ala jeune moko boye na génération na bango quoi, a trouvé une salle ya sika oyo ya DVG, félicitations. Et puis namoni concert na ye kitoko malgré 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 katakata, mais c'est bon. Eh, malgré katakata dini mais ba bato sikoyo katakata namonaki déjà donc bango système en rideau. Ah bongo yo monaki yango te ba rideau moyindo. Ba poissoli donc naye comprendre que bango tout baza ligne moko. Moto aza charge ya makambo ya plein logique normal c'est Ferre Gola Jésus de nuance. Oyo azalaka na temps okata rideau te po Ferre Gola aza na idéologie ya feu de la forêt. Ba plein ya Wera touche. Charge bénédiction nyonso. Vieux de la forêt azalaka nango etikala na motu ya Ferre. Mais soki olobi bénédiction, tomoni Werrason kuta amemeli héritier lampe mpo na kopesa ye makambo na ndenge moko ya kosakana. Wana eza baflash empoisonné, bafenti di diabolo. Olobi wana baflash empoisonné, fenti di diabolo, kaka neti kaka po ye aza moto ya bastratégie, tellement que stratégie eza lisusu te. Fo abima na mwinda, apesa mwana na ye. Bon, c'est bon, na lumière apesi ye po amona mpe nzela. Azalaki na mwa molili po papa kaka nde moto arientaka. Mais bato balobi molili nde eza Kofi. Moto azalaki, ayaki na concert ya Ferre Gola, alobi ke Ferre aoyemba molili, molili nde aye pa Ferre. Kofi aye apesa Ferre eloko ya mabe, mais Werrason akei apesa héritier quand même lampe. Molili eza nde Vieux Quadra Koramani apesa Ferre eloko te. Akuta Ferre na makambo, aza na eloko akopesa Ferre te. Akuta Ferre na makambo, ye mpe aye selon invité ya le padre. Aye, babeti concert normal mpo bazwa mpe chance te ya koyemba incertitude na Quartier Latin ensemble. Ata na concert babeta yango te. C'est mieux, Ferre aprofitaki occasion ya bien, bayemba mpe nzembo wana na na vie na ye Quadra Koraman, le grand Mopao. C'est ça, eza nango na ndenge ya mystique te, po Ferre aza na makambo. Ye abotana na makambo depuis libumu ma Marie Makese. Eza na eloko bakobakisa ye te. Ye aza papa, papa leki ya bana wana nyonso bazotia makelele. Ferre aza leki ya de la Forêt, leki ya JB Mpiana, leki ya Alain Makaba, leki ya Masela, leki ya Adolphe Dominguez. Bawuti na ye na Wenge 4 x 4. Donc bango tuti baye na maison mère, ezala baya yo baza na BCBG na maison mère. Ferre fo babenga te papa leki. Ye na Seguin baza bapapa leki na bango na grand danseur na biso auti kotika biso, père son âme, na BCBG wana, bapapa leki bango wana. Ferre aza ni collègue héritier ni Héritier kutu aboyaki, alobiki aya. Ignorance sale wana, babengaka yango ba ignorance sale. Motu oyo awuti osala banchiki, fo azala mpe na manière ya koloba devant kulutu na ye mpona age. Ferre mokolo na kobanda misiki, Ferre mokolo. Et puis ye azwa chance ya kosala mwa carrière ne na maison na baFerre ensemble kaka na album moko alakelele wana. Déjà Ferre combien d'album na bamasa na ye, ba JDT, baLacoste, baJan, baMabiala, babindombe be black? Yebisanga sikoyo, ye aya na chance ya album moko. Tout comme ye soki azoboya déjà ke Ferre aza vieux na ye te, sikoyo bongo be Boalotin bakoloba nini? Mpo mwana suka ya maison mère ya vrai, c'est Boalotin. Ocomprendre? Koboya wana eza baignorance inutile. Mutu fo ozalaka na savoir vivre, po fo ozala na manière ya koloba oyo batuni. Eza normal, mutu tu ayebi ke Ferre aza vieux na yo na carrière musicale, vieux na yo na age, vieux na yo na makambo tout. Ferre aza likolo na ye. Donc oyo azosala eza lokola azolanda ligne le padre, mais aza nano na niveau ya le padre te. Ye fo abunda nano na baFabregas. Aza nini? Fo abagarre nano na Fabregas, po Fabregas asali mouvement liboso na ye. Moto apesa ye goût lelo asala orchestre, c'est Fabregas. Mais ye premier concert abeti na poto wana, asali mama na plein. Fabregas aki abeti Casino de Paris, asala ye mpiaka. Sikoyo bacompare ye na Fabregas, abunda Fabregas par rapport Wana eza problème te. Tomona mpe bakulutu ebele bakenda mpe basala bampiaka. Vieux na biso de la Forêt abeta concert moko na Londres, mo intimidation, bato bayaki mpena te mpo intimidation ezalaki déjà ya bacombattant. Sikoyo koloba ke de la Forêt aza mokie, non. Fabregas asali mouvement, bandi kobeta ye mado. Ye aza na maison mère, tu vois, ocomprendre? Abinisa mboka oyo, asala banzembo ebele. Ye aza na maison mère, abeta concert na la Samba Play, héritier toujours na maison mère. Lelo Fabregas aza na batitre musical oyo aza na baarchive, aza na batrophée ya musique, aza na disque d'or na ye oyo ye na nazwi te. Fo aleka parcours tout. Et puis musicien abandi komema musicien na poto liboso, c'est Fabregas. Fabregas aza suivez le guide na bango tout. Moto akoboya aza te na génération bango bazali lelo, c'est Fabregas. Bapesa place mpe honneur na ye, eza nango mabe te. Owata mpe aleki ebele oyo aleki lelo. Makambo azosala, oui, aza na vitesse ya kosala yango, c'est bien, mais azonga nanu. Il faut pas ke abanda te guerre kaka directement na le padre to na Fally Ipupa. Non, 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 wana na kobenga ye aza méchant. Fo aya na tracement. ya bafabrigaz avant koma mpo lelo bakotia ye na le padre boye farafara kolala bazwi ye batie ye na le padre masas kao mpo lelo na congo oyo tozonga na temps normal tolongola nano kifanatique tozala pene au milieu du village bato baa na makambo lelo c'est Ferre Fally Ipupa 3 F F moko na nsima ezodiembela e quatrième ekozala ye F mosusu eyediembela ah, Fabregas aza na nsima 2 F H aye na nsima aza quatrième H bandima yango donc 3F donc 2F F moko nde ezodiembela ezodiembela H sikoyo na nsima faut bacomprendre eza époque temps po lelo moto aleki Ferre na congo aza te po makambo tout toujours na maboko ya le padre héritier ibula ayebi fisson frappe ayebi trésor moscou muku atombolo le bogard de la prince bayebi système ndenge ezokendela donc nayebisa yo vie nanga fredi makola maka rouge système oyebi lere oloba système eloko moko ezoya tosolola yango mpe tomonaki bureau ya Fally ese décidaki na bato tu oyo balobelaka artiste oyo mosusu bayaka na bandenge ya bainjure na ndenge ya batele mpona kodénigre baartiste to baprésident ya baorchestre mosusu balâche bango comme je peux citer ba Jaël Show lelo tokomomona ye mpe akomobima na basortie médiatique na ye akomotake edi badiata tokomomona bandeko mosusu bakomi mpenza koloba par rapport ya décision ekweyaki etant que oza artiste oza animateur mpe ya monene ya mboka na biso par là lorsque omonaki message wana kotombe est ce que eza komema miziki na ndenge ya bien to eza mpe kotia bandeko mosusu oyo bakoluka vie na ndenge ya bien kotia bango lokola bakao non wana eza nango baje na bango basalaka bango nde bakolo mafinga bafinga ma marie oyo abetaka miziki te alexis wese afinga ye omona golo areponda te na regreta mabe ntango naotala baotake vie na bia soki na continuaki na jet set nayebi te grenade oyo na ngai nabeta bango donc mais tellement dit bon eza makambo yo oza petit affaire ata nde ozalaki libanda okokaki kobeta non wana nazalaki trop concentré mpo nakitaki na kopeye pale oyo napeye lelo na kisasa yango moni sikoyo nabandi makambo oyo nazosala mais toza na bango oyo tu bazosala wana c'est du mensonge bango moko bakolo matinda makolo mafinga matinda makambo tu nayebaka ke lelo bakocomprendre ke le sel aza moko oyo aza sommet jésus de nuance bango tout bakomo comprendre au silence ya le padre yango wana ezoteya bango alakisi ke aza na motu plus ke bango tout balobaka kutu Ferre atanga selon bango mais le padre faut zala na ye mpo comprendre le padre po moto ya mayele bayebaka ye na bongo eza so mbula te motu parce que le padre motu ekuba aza na manière maturité tout oyo moto akozala nango aza ya mayele le padre aza na motema ya gayara okobanda ofingi ebanda ntongo ti mpo korépondre yo te mais bango soki obeti lisasi moko ekomi mbila baza limité si bazoloba makambo wana batika kofinga banini bacomprendre balukaki guerre ya ye abanda kotinda bato babeta bato basala boye sikoyo retour acomprendre retour na ye kozala mabe po aza na bato te la plupart ya bato tu baza bato ya papa Hervé so masasi ebandi akosentir ke akolala yango atravaille mutu ne bomoni image te ke ye mutu ne azoloba ye moko azofilme bien cagoule bozomona ete amonana na miroir wana bien cagoule ye moko azosala bachaine azosala donc baje na bango si toyebisaki bango biso bagola toza na temps ya kolanda so makambo ya bato te donc on s'en fout tosolola yo arena ya Ferre Gola Ferre Gola nazoyebi biso moto eza kopela concert eza na 2025 mais vente ya billetterie wana ndenge babillet eza kotekama etanke yo mpo oza animateur ozala na jet set ozala mpe pire petit ya papa Hervé sikoyo vente ya babillet ndenge eza kosalama mpo bato ebele babandaki koloba Ferre atia date ya yo arena atie date mais on dirait ekomi komema lisusu bulu yeki kasi palpite oyo bazozwa balukaki guerre bolukaki date calendrier ebimi. O papa, papa Hervé aza na bandule ebele oyo azobeta na mboka oyo mpe na mokili mobimba. New Arena déjà c'est bon. Force ya mutu elakisaka bongo un bon leader. Eh, donc Ferre aza plus que Michael Jackson. Ah, ouais. Emonani, le oh. padre aza plus que Michael Jackson. Ah bon? Ouais. Biloko oyo azobeta ata Michael Jackson alamuki akolela mpe asala yango te ba double oyo. Po papa, papa double c'est Ferre Gola. Bomona ndenge abandaki ba double ti azokende. Keba yo arena ebetama mpe double. Tobeta esala mbamo 80 000. Tozobeta yango double ya to surprise moko papa Hervé osala ya double. Salle de France. Tobeta yango double. Kanga date nayebisi yo. Double et puis salle de France. Tobouche bango mbamo moko na cadenas yale. Po bafongola yango fo baya na grille. Fo baya na fo baya na grille. Baya na grille fo bafungola cadenas yale. Bazwi déjà cadenas wana papa Hervé. Aza moto ya mystique. Bana Kimbangu bazalaka toujours élevé. Bango bawelelaki vitesse ya mokongo. Tellement que baza bato ya mokongo, omoni te balali. Po papa Hervé aza moto ya libumu, bango baza bato ya mokongo. Nalingi mpenza bato bayoka sikoyo animation, napesa mwa ata moko boye, obeta ata ba couleur ya ba ya ba vie mpe ya bato ebele to ya ba camarade na yo oyo peut-être yo ozalaka na bango mpe na ba bonne terme. Ouais, c'est bien. Ba biloko ya bato nga nabeta yango ba ndambu ndambu mposa ya bango. Osangisi sangisi kaka. Ah ouais. Mpo ba comprendre l'animateur oyo toza na ye charge aza nango peut-être ya kodunda baninga. Bon, nazalaka na problème na animateur moko te, nasepelaka na bato tout basalaka mosala kitoko. Donc nalingaka bango lokola nakende nanu na vie na nga bileko deya si naleki mpo bato bayebi deya ke oyo identité ya bileko. Monseigneur Dango Bilkinton nalingaka mingi kobwaka babiloko ne ya kala. Voilà. Ah, mayulu ya ngalala kididi undi mpasika kwekuseyeka yunduka byako uso ya mayibundu ya basu hey amayulu ya ngalala kididi undi mpasika kwekuseyeka yunduka byako wana monseigneur. Mwana keto yengwani yesaluwe mwana Kongo kotika nanu te mwana mama tupidi botika na ndela botika na ndela botika na ndele tupidi ya mboka c'est bon. Okopasola bo bo créateur nani lisusu bato mpe yo olobi oza na baproblème na baanimateur te oyebi ntina atiki yo naozela yo ti place moko boye natiki okabwaka nanu bato tellement mpe baza ebele mosusu ezokima nganga lobeso si nalekaki ye te lobeso mpe efandisi ye mwamba makambo mikelekele mikelekele ngoya o joli malanda ye mikelekele ngoya o totombola maboko likolo ai ai tobalanse bango nyonso na nse ouais tellement baza mpe mo ebele ozelo kaka mpo wana na omona okeka ba bana ya maison mère bakokwa wera non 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 nakendaka bango tout oya zakala isakala mwana wa ndolo tata mupate zakala isakala mwana wa ndolo tata mupate oya binadame ya ya mwana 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 dile mwana mwana ya soki wangani souverain bakobaka yo singa na kingo wana lisimo ibarantama. Je te salue mon fils en passant. Problème moko tozalaka nango na baninga na oyo ya baanimateur. Naza na problème. Mais je crois oyokaka mpe banduli. Nayokaka bango sikoyo. Tokei kasi ya babiloko mosusu ya bayaya. Non, nakangi mwa mingi. Nga mpe napesa yo bato mosusu mpo nayeba kaka. Tokei na kota Fally Ipupa. Aza mpe na baanimateur oyo babwaka. Oui, babwaka bien ndeti. Non, boulette. Ah! Massa na ngai boussole déjà donc. Des boussoles déjà pourquoi? Tout soit ba o basa. Pour les robi ba tupidi, bango ne mutu bala la machine et pas ya faire rigoler. Siko côté kuna pe. Te make massa wana. Lukwe DiCaprio ensemble. Lukwe Papito ko ensemble. Déjà Oyoki ye. Eh, kuna bazali eh, masa oyo nani abwakaka bien. Tala, masa oyo nani abwakaka bien. Ah. Eh, masa oyo nani abwakaka bien nani. Fidèle ami internaute, comprenez. Le silence. Eh, biloko na ye yango wana mais bakri na bango efandaka nga mpenza. Kabuya. Eh, Kabuya, Kabuya. Déjà ye kutu akenda na poto afanda. Mais aza ti lelo na orchestre ya président na biso Fally Ipupa. Ah, alongwa te. Te azali ye moko atikaki ye na mikili ndenge baloba. Et puis eloko moko ya Bercy. Te olobi Bercy aza nani? Aza animateur nde. Aza animateur moko ya boye boye. Animateur faut fanda. Ah. Eh, omoni ndeti bato bafandaka na animation osanti ke animateur ozwa no eloko ya Bercy moko ofandisa yango mpenza ah. po bato bacomprendre ke babwakaka nde boye ah. eloko na ye kutu ndeti nini nakobwaka okobwaka ta andondo andondo c'est mieux babiloko na ye mpo nazwa yango sikoyo naki nga naki yo ah bon ah. po acomprendre ke toza na mokolo ndeti eloko na ye nakobwaka Mandondondondo, mandondo file, ye, ye, mandondo, mandondo file, mandondo. Ye sikoyo aya kokanga mandondo, non, mandondo, mandondo file, mandondo, mandondo file, ya, ye, mandondo. Mandondo filo, amandondo. Ozala na pa. Aza pe na eloko moko abwaka epai ya papa Herve boye. Nayebi te soki oyeba mo. Biloko yango so abwaka. Ale aya nzuka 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 nzuka. Eh. Iya ya tuke. Ah, kizovika. Eh. eh. Okomprendre mpesa kozala. O vibrer bato. Bango baza nango te. Kaka gangi. Oh non, animation ya bongo. Bon, yango animation ya kobeba po ba vie na biso bileko batikaki charge na ba Bill Clinton. Mais bakoki sous charge te. Po Bill azwaki charge ntango aza na maison mère. Okite maison mère, Monseigneur akoki lisusu te. Combat akoki lisusu te. Po azalaki na formateur de la forêt. Po de la forêt pe aza animateur. Hein? Ah bon? Oh. Wana o révéler bato elo mo bato ba. C'est bon animateur. Ndenge omoni lui padre aza complet ndenge ya Noël Ngiama aza complet. Abwaka déjà na Wenge apesa Bill Bakri. Amama ah, yungana yungana. Ayaya gadila kamata au. Biloko de la forêt abwaka na Wenge 4 x 4. Ye moko weka abwaka. Amama ah, yungana yungana. Ayaya gadila kamata pam pam. Ah bon? Weka ye moko abwaka ngo na Wenge 4 x 4. Aye apesi yango Bill comme ça Bill pa ya tse mo eloko ne wana. Malembe nsika futuka muti yangole tibokolo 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 mamo tiakaka na matsuku mei aye kobakisa mais ba idée ya vie na biso de la forêt. Et puis bon Bill déjà depuis bala Genève po Bill azwi formation na mabele na biso. Ye aza mwana ngoto mais orchestre formé ezaka na Kasavubu. IBG la Geneva. Vie na nga Soleil Wanga ayebi wana dela na ba la Geneva baza na ba Soleil. Eh, donc azalaki un peu débrouillard mais azalaki boye ndenge aza te. Azalaki kobwaka lokola tutu kaluji. Après près. Mais lelo alata bileko c'est bien. Basala séparation na maison mère c'est le atikali ye ake boye. Lelo pe fanda epesa ekomisa ye oyo akoma. Mais eloko nakosenga na ye monseigneur Dangwe zonga ba biloko ezaka kala. Oyo beta pena ba nenda mbuji wana. Eh, zonga na esprit wana po lelo monseigneur akomi hein? On dirait alati pe terre à terre. Ok, c'est faux. Monseigneur zonga pena na eloko wana po descendance biloko atikaki chez yo ndenge nga na ozwa yango lelo. Eh, donc nayebi ke napesi bato tu mbote na ndenge ya système. Bokozwa sikoyo ndeti ba biloko ezoleka oyo ya ngai na banda na sopa asopa mbule asopa mbule asopa mbule ndumba molaso asopa babula ah, asopa babule na ye lumingu nyekenyeke zabalindisa kwambile Yaya baketo bayibila nguza ntema bana bayibila kuzambe sakuba bina kota mama sakuba toke ningisa bilenge biso titongwe kotiana bilenge. Tala papa oyo, tala bebe oyo elenge. Tekola keyi o ambosila. Benu badokotolo ya kompenge wena kibe. Baketo bayibilangu bafuandeza ya nkala bombe ya ike ya bawosono. Ntekolo pa kupala bete bimfa wele makotokele ya kumpala bitukele ya kunu. Mbaketo bayambola kasi batuendeza nkubu. Mobebe shate mesheri nalela yo ya fu. Eh, eh. I love you. Mobebe love you. Fili bebe mfimpa ya fenju. Mobebe tama kanise na sakuba. To sakuba bina kotama. Ye déjà azolekaleka na ye déjà na tele. Bravo vraiment bravo star tokomi kokoma na biso déjà na suka ba dédicace na yo epai ya bato oyo balandi yo na chaîne na biso Saison Monde Télévision. Mais avant tokabwana na olinga osalela omona ndenge animation mpo na Saison Monde Télévision siko oyebisa bato basabone na Saison Monde Télévision avec Dani Timanga. Salango na ndenge animation okotisi mpe Dani Timanga na kati esali. Ouais. Na bandano ba dédié na ngai na tindika ba char de feu. Ouais, Junior m'a tourné kindedi ya Malik Nzila ya Dani Nzila et puis madeso bana wazalendo. Bataring ya solo ya zala na le padre depuis. Carlos Kabalo na Luanda et puis na grand frère nanga Dadou Malundama. Kumalo de guerre moninga ya Chico na Paris. Donc système Ari Chamala, Jogomo Babayat, Ado ki vova kopi ntin sakala na Turquie wana système. Donc ya koloba mwa mingi eza lisusu te puis na pesi bana poto mobimba. Berado prince des Amunda toujours, El Chapo. Vie nanga Nikens Bayaka, Cyril Kina, Benjamin Ateo Bobo, Kanta Yalala Zema Bilamba. Na ndenge kaka nalobaki puis na Levi Pai toujours. Ndike ezotetama comme il faut. Nakokende su na banani ba char de feu. Saison Dani Chimanga donc système chaîne ya solo yango. Et puis na papa Hervé yo moko na pesi nga na benga ko son excellence. Et puis na bureau mobimba jet set système. Nayebisaki bino et puis na mon producteur bienvenue Haoudounis. Système Kandé tout solo la kitoko. Voilà, merci, ça m'est fini pour aujourd'hui, fidèle ami internaute. Bino nyonso bozalaki na esengo ya kolanda biso partout dans le monde. Place nyonso bozali, moto na bino yeyo, Dani Timanga na bino yeyo. Encore et toujours parce que tokosala mosala kaka nde toyebisaka bino au four et au moulin. Là, je profite de saluer comme ça mon ami frère Christian Soukoula Makanda à direct de l'États-Unis avec sa femme Maman Patricia, hein, mon amour ya solo moi si ya respect et na pesi na bana nyonso ba mbote na États-Unis, pourquoi pas de saluer aussi comme ça Ose Mulopo Kabemba le matadie motema ya batu ya Maman Nicole. Eh Maman Nicole na obi kala mingi te na koya matadi pona lia mwa mfumbwa wana ekota kota mwa ba mabaku po esa. Moi bien, je salue aussi comme ça depuis les États-Unis Guillaume Badjo. Ah, Guillaume Badjo, donc le véritable eux, le seul eux, l'unique moto avandisaka mofini kwa makala mobimba makala eyaka toujours derrière Badjo na ndenge ya kosakana te na ndenge ya système. Voilà, je dis merci comme ça à l'ingénieur pirate, mon ami frère oyo nayebisaka bino mwana poto olingi batongela o 2 niveaux 3 niveaux, pesa confiance na ingénieur pirate, bengaka na ba numéro eza affiché na bande de l'écran, tokokutanisa o na ingénieur pirate parce que il est vraiment atongaka bandako na ndenge kaka ya libanda na ndenge bien. Je salue comme ça président Mwalim, gouvernement du pétrolier, pourquoi pas de voir Gianni le pétrolier, le vice-président, Chida Ibula, le gouverneur. Donc Bambote na bino yango wana, quant à moi, je vous dis merci et bye. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV etala na mona te bato bandima Christophe Songo andima Tati Ilenda andima Angelue andima Mabiesta TV Chalaketa na chaîne suivi Mabiesta TV Chalaketa na chaîne suivi. Le grand collaborateur Christophe Songo na kati ya Madia Star TV. Leve Kiko Kikonda Mbuta, papa social. Tadi Ilenda, Angèle Loué, la mignonne. Biso nyonso tosabone na chaîne moko Madia Star TV. Etalema mona te bato bandima Madia Star TV Nzamba ba media olingaka bagag bamis bapib na bateatre. S'abonner.